vers lui de la bonté de Dieu. Et Tsiba répondit au roi, il y a encore un fils de Jonathan perclus des pieds. Le roi dit, où est-il? Et Tsiba répondit au roi, il est dans la maison de Maki, fils d'Amiel, à Lodébar. Le roi David l'envoya chercher dans la maison de Maki, fils d'Amiel, à Lodébar. Et Méphibosheth, fils de Jonathan, fils de Saoul, vint auprès de Jonathan, vint auprès de David, fils de Saoul, vint auprès de David, tomba sur sa face et se prosterna. David dit, Méphibosheth, et il répondit, voici ton serviteur. David lui dit, ne crains rien, car je vais te faire du bien à cause de Jonathan, ton père. Je te rendrai toutes les terres de Saoul, ton père, et tu mangeras toujours à ma table. Et il répondit et dit, qu'est ton serviteur pour que tu regardes un chien mort tel que moi? Le roi appela Tsiba, serviteur de Saoul, et lui dit, je donne au fils de ton maître tout ce qui appartenait à Saoul et à toute sa maison. Tu cultiveras pour lui les terres, toi, tes fils et tes serviteurs, et tu feras les récoltes afin que le fils de ton maître ait du pain à manger. Et Méphibosheth, fils de ton maître, mangera toujours à ma table. Or, Tsiba avait 15 fils et 20 serviteurs. Il dit au roi, ton serviteur fera tout ce que le roi, mon seigneur, ordonne à son serviteur. Et Méphibosheth mangea à la table de David comme l'un des fils du roi. Méphibosheth avait un jeune fils nommé Miché, et tous ceux qui demeuraient dans la maison de Tsiba étaient serviteurs de Méphibosheth. Amen. Amen. La parole du Seigneur. Alléluia. Amen. Bien aimé, nous voyons un deuxième exemple. Cet exemple, c'est pour le fils de Jonathan. Jonathan était le fils de Saoul, roi Saoul. Le roi Saoul que Dieu avait rejeté et qui était remplacé par David. Mais pendant que David n'avait pas encore l'impérium pour régner, à comment qu'il n'a pas bocosité, à ça qu'il n'a pas bien aimé tant que papa collier, pour comment bocosi, à l'exceptant où belé père mon qui passe. Alléluia. Je vais dire à quelqu'un, entre la promesse et la réalisation des promesses, il y a encore un combat. Ils appellent à Bitumba, ils appellent à Nzela Moulaï. Je serai avec toi, je te ferai. Il y a une semaine. À moins un mois, et cause à la 10 ans, et cause à la 20 ans. Mais ce qui est sûr est que la promesse de Dieu s'accomplira. David a sa due onction. Mais pour faire la quitte Nabokosi, dit Tumba. A due onction, à qui na champ de bataille, et si Goliath a ko finga Zambé na Israël, a Bundi, a Bomi Goliath. David, à côté de le pango, il y a David et il y a Saoul. À qui qu'on ne pas Saoul. Mais Saoul avait un fils appelé Jonathan. Donc, quand Jonathan a vu David, Jonathan a aimé David, Jonathan était attaché à David. Ils ont fait des alliances, c'est-à-dire Bayokani. En tout cas, Yoza Mastananga, Oza Mutunanga, Tozala Ilongona yo. Alléluia. Après ça, il y a bilamba ya bien. Oui, David a otaki na côté la bango tata la bango elo côté ka na bango meme boya aboko la ya zaka mutra solo ya meme ndezo na zoto na ye. Mais ce quoi comme na ndako roi. Moi na roi robité we kotambula boité masananga to kotambula boité. Il faut voir ta rapé bien. Alléluia. Donc après si bilamba ya bien, David a mwana ni sikoyo elenge mobali po David ataki kitoko na elongia. Mais quand bilamba wana zambande oui, mais qui tombe à monter, il m'a dit, bien. Alléluia.
So moto voit très bien, beauté nyon se bimaka. Eh, azakande boye, no bilamba wana nde kitisaka ye. Alors sikoyo, non seulement apesi bilamba, apesi na épée na ye. C'est-à-dire ba sali alliance, ba kobi balinga. Na kati ya ndako ya Saoul alingaki David te. Pourquoi? Parce que quand David a tué Goliath, ba mama basalaka désordre moko kosakana te. David soka ke bitumba zongi ba kumisaka David. Ba bosani mokonzi na bango. Balobi David abomi ebele, Saoul abomi moke. Ndoka Saoul abundaka la sala musala ebele, donc ba peshi lokumu. Alobi mutu oyo lokona bazo kumisa ye boye, etikalika azo bokonzi. Mais ayebi te ke bokonzi déjà ezana ye. Alléluia. Ennemi na yo ayebi te ke yo za déjà na onction. Nzoka onction balongola kango te pe babundisa kango te. Alors Nzambe akamatis Jonathan a tieni boso ya David pour asunga kaye. Papa sali ba plan pour mobeko ezali boy. Muto ya koboma Goliath akosala ni. Akopese mwasi. Ah, likamwa mwasi na bien bina mwasi. Pour David depuis abota kama mwasi et pas na okena obana ndengeni pour azana mbongote. Mais siko balobi soka muto ya kofi aye. Ba pesi mwasi. Alors mwasi ya mokonzi. Pe na mwanda ya bozui. David abundi parce que ba pesi mwasi. Mais ba fadi na kati na ndako bokilo. Awa pe batu balinga bongo mwana bali afanda ka wana po ba loyer na bakamunyo sezala ka wana te bala tambola. Alléluia. Donc soko bimité ozalaka na souffrance. Tant muto azobala bendana. Alors sikoyo David azana ndako bokilo. Bokilo asali sikoyo plan pour ba bomaye. Mais avant ça, la place sur la na Jonathan. Mais Jonathan, ça c'est l'alliance. Oui, mais quand on l'alliance, il faut respecter l'alliance. Alléluia. Donc, pour ça, il y a des gens qui trahir, il y a des gens qui boy na boy. Na wali stopana na koloni ndenge ba kadena e kangama kuna. Wana Isaiah buzoba. Alléluia. Hein? Ba kadena ni ba boaka fongol. Donc oui, awa pe bandi. Alléluia. Sikoyo tango bakangi kadena balobi maloba bakamati fongola na mayo wo. Sadi maloba na etikala. Yango mo ikala soko ya sali boye yepe azili. Donc zaka bongo. Alors mais basali alliance alobi ngai na kotrahir yo te yo za masana ngai ya bien ngai na yo to za na to vivre ka bien et pas na papa nanga. Mais siko papa avant ça les camunions se font à solo na prince. Jonathan azali prince. A solo na lobi photo boma mutu oyo moni ayawa alinga zo bokonzi yo yonde ko remplacer nga mais soko azu bokonzi c'est-à-dire yo raté. Mais soki basali boye ayebisi David papa bongisi abomayo. Donc a sauvé yemba lebele. Mais problème abiso ezawa na te. Problème abiso ezali Saoul a sakufi, Jonathan akufi. Mpona ni Jonathan akufaki. Akufaki parce que a respecté sous alliance te. Tant que papa na yazo bundisa David yepe akoti na bitumba. Akeko kufa na champ de bataille. Alléluia. Na Jonathan na papa bakufaki histoire wana toyebi. Mais aussi ko ekomi likambo makambo eseleki David a sokomi roi, David a fanda na kiti na bokonzi. Ndoka Jonathan zaki na mwana moko. Tango bazokima mbangu bazokima basoda ya David mutu ya memaka ya tango zaki mwana muke akweyaka makolo na ye ebukana ekoweni kuse atambola kate abibendaka. Sikoyo travailleur wana ya Saoul a salé fort akimana ye kaka malgré ça a soigné ye a fandi sikoyo na ndako na ya mutu wana zaki na bana na ye azaki pe na basali 20 travailleurs azaki pe na bana sikoyo a fandi si mwana patron na ye epai na ye yokana mwana oyo ya mokonzi akomi epai ya travailleur. Sikoyo
mobeko moko ezalaki na cité à David que mutu aza handicapé akokota te handicapé akokota na cité à David. Pourquoi? Parce que David tango aza na guerre azali kotambola azali kokima kima Saoul azali kobundinga bomaye akotanaki na handicapé bazwi zelo balobi tala mutu na makila oyo sikoyo bayebaki teke ye wana nde chef. Alléluia. Bien aimé bazali ko minimiser yo me bayebi valeur na yo te. Bazali komona lokola oza mutu te mais yo nde okosauver bango. Alléluia. Bato oyo bazaka na valeur te na libote lelo nde bakomi olobi nini? Bakomi kobenga ye mama. Yo ozali leki ya bato nyonso okomi mama. Mama olobi nini? Oh, nalobi eloko te. Alléluia. Tika bachona yo kaka, tika baloba loba kaka. Mais tana mukolo oyo avant bakata likambo, il faut mavinga za. Mavinga olobi nini? Mais yaya za kuna te yo loba kaka po loba kaka. Alors David sikoyo afandi. Bien aimé, malamu yo salaka ekoyelaka yo. Ya wana lobi soki yo te mwana na yo. Ya David ye moko vivre. Mais il y a Jonathan sakofi mwana tikali papa te mama te. Bakomi ko bokola mwana mokonze pa ya muto musala. Mais David afandi. Alors bisoki na zana bomo ilelo ezana mutu moko asova ngai. Mutu wana komona ye Jonathan. Abengi basali na ye. Est-ce que boyebi mwana moko te ya famille ya Saoul mwana Jonathan ata moko ata mwana noko ata oya zakaka na relation na Jonathan parce que je vais faire quelque chose de bien en souvenir de tout ce que Jonathan avait fait pour moi. Alléluia. Bien aimé, en souvenir na makambo yo sala mwana na yo akovivre yango. Ngai na sina vivre na makambo oyo papa na nga sala. Na comme quelque part robina za mwana ya Sébastien Yino o wapi enseignant donc na zui bolamu. Alléluia. Sikoyo balobi te. Eza na mwana moko. Kombo na ye Mephibosheth. Afanda kana mboka moko lo débat les mona nini na Congo wana voilà. Te na kitana Kinshasa te na mwana libanda. So na Kinshasa wana Kingantoko. Alléluia. Donc si quoi il a fallu na Kingantoko. Pour que na Kingantoko il faut que na makolo. Pour Kingantoko il faut OK ozui voiture osuki na gari ya Kimweza. Gari ya Kimweza OK mafunfu tambola na makolo. Pour wana géographie nanga. Alléluia. Très comment le Kingantoko. Mais tu vois il faut que na zela makolo. Télé les kaka. Ele kaka na kasango. Mais tu vois afanda kakuna balobi ke no doyer. Vélo te. Ezalo kona vélo te. Baye na ye. Tu vois mutu oyo apesi ya rapport. Alobi ke mwana moko ya Jonathan zakuna abakisi. Mais aza bato linga ba kota wate. Alléluia. Alors bi mwana azali melolenge na ye yo pekisawa. Misala malamu échangeaka na décision en mokonzi. Alléluia. Misala ya tata Jonathan échanger décision mokonzi amata ke batwana bakokota wate. Alors bité pona wana akota. Tala grâce oyo Mephibosheth azui eza lokola grâce oyo biso tozui epai na nkolo Yesu Christ. Biso tozali destiné ya kokota na bokonzi na Nzambe te tokomi pe na kse wana ngolu. Amen. La grâce de Dieu. Baké kuzwa Mephibosheth baye na ye. Sikoyo Mephibosheth na nzela azo banga alobi baboma koko. Baboma tata. Famille mobile bakufanga na tika nani oyo ke ko funda ngai pa bokozi poto yebi bien ke kuna batu lokola ngai bakota kate. Alléluia. Mais yo kokota. Alléluia. Amen. Ba memi ye ba ye ba tie liboso ya David e boson. Ti balobi mokozi umela mwana Jonathan ye atali mwana Jotam atuni ye kombo nani
Mephibosheth. Ozali mwana nani? Mwana Jonathan. Jonathan wapi? Mwana ya Saul. Yo engai. Alobi kobanda lelo. Mokonzi a signé ordonnance. Kobanda lelo. Okobanda kolia na mesa nanga. Eh. Et boso na mati na mesa. Na mesa il faut ba mema ye akomema to il faut aye ko na komata. Non, mbala moko ba yelie ba kitio de suka salika king akomi niveau a mesa. Ye muto zai ko benda na benda. Akomi kaka aningisi boye mati akomi na mesa ali. Sikoyo bokonzi abakisi. Alobi yo. Ozaki serviteur ya Saul. Kobanda lelo. Biloko nyonso ezaki ya Saul na zongisi na pesi Mephibosheth. Bilanga na ye bandako na ye biloko na ye nyonso komi ya Mephibosheth. Yo lokolo za wana, lokolo ozaki serviteur ya Saul, okomi serviteur ya Mephibosheth. A renverser makambo sur place. Na bana na yo. Na ba serviteur na yo, bakomi ba serviteur ya Mephibosheth. Salele bilanga, sala ba récolte. Nyonso za pona ye. Mais Mephibosheth akolia katangu nyonso na mesa ya mokonzi lokola mwana ya mokonzi. Alléluia. Bien aimé, biso toko fanda na Yesu Kristo na mesa na ye ko fanda na ye. Ata tozalaki empêché ya kokota te, tozui grâce ya kokota na ye par le sang qu'il a versé sur la croix. Alléluia. Misala malamu Yesu salaki ezaya ko sauver yo na makila po te tobika. Jonathan yaye a sauvé qui vit ya David. David a dit non. Je dois être reconnaissant. Bien aimé, vous allez reconnaissant. Mon toit, ça l'est malam, ça l'est malam. Ce qu'on a dit sous soutien, Luka Moutoumoko, famille naye, ça l'est malam. Alléluia. Nous avons un fouta yo par rapport à Bolam Yoko Salaka. Mephibosheth, Azaki na espoir na sous soutien, ayebaki sur le côté, et si Azako là, Nazao là, les Sigamo Kandengewana, Azo vivre na clandestinité, bayebate. Po ayebi ka bazoluka famille ya Saul po baboma. Mais nzoka ye azaki protégé. Misala malamu, bien aimé sala malamu. Mateyo oyo ezala ekanisira yo mukolo na mukolo. Ye kola ko sala malamu. Zala mutu na mawa. Ko zala mutu ya motema makasi te moninga zole na olobi akomona te yo nde okomona. Alléluia. À quoi sert à un homme de gagner tout le monde et d'avoir tous les biens du monde s'il perd son âme? Nous avons des témoignages et des leçons. Alors tant que je suis vivant, oh nazanango nakabola na baninga et vous appelle di pamboli nanga na sena moy et vous appelle di pamboli mkolo yeso koya. Alors bien ko séparer bantaba na ba meme ezaba oyo bazo sala misala malamu na ko yibisa mboko tala bokozi nanga parce que nazalaki bolumbu bolakisa kinga nazaki nazala olekisa kinga bien aimé sunga ka bato bazana pasi sunga ka babola basi bako feli mibali bana bitike oyeba oyo bazo mona pasi na lingi ko engager yo na sanza oyo ya décembre sanza oyo batunyoso babongisa ko sepela. Et ça n'a pas tout sous, bah éviter ce que vous savez, ce que vous savez. Donc on va se faire la canabangote. C'est peli sata mutumoko. Alléluia. C'est peli sata mutumoko. Na bambo kana bisokuna. Awo mutunyo sa kozwali, pa mutunyo sa kolia, mutunyo sa ako soma biloko abeti bakano. Mais kuna ko beta kano ndeni nana zwe lokwa kolia te. Kanisa mutumoko ya tana pasi. Sungaye ekozala lipambo lipona yo. Nzambe mukolo mususu akotangela yo yango boyenge be. Mephibosheth asalaki eloko te asalaki forte mais musala papa na asalaki epesaki le foot yo nzambe akopambola yo akopambola pe libota na yo amen kobosana te thème na biso ya lelo ezali ne nous laissons pas à faire le bien car nous moissonnerons au temps convenable si nous ne relâchons pas nzamba sa bongisi mkonini tokobuka ata lelo obuki te okobuka lobi soko yo okobuka te ata mwana na yo akobuka ndenge Mephibosheth abukaki oyo tata na ye Jonathan alonaki nzambe na nguya nyoso apambola yo.